Zabe nangai apambola yo, ozo landanga par-ci par-là dans le monde, ozo landangai en Afrique, en Asie, en Océanie, en Amérique, ozo landangai na ville à Kinshasa, ngai pasteur Dieu donné na bino bikamwa officiel télévision. Et souci nangai ça que de temps en temps tout se partager et toyeba qui est derrière ma souffrance. Passion na zomona. Est-ce que c'est na tambola ki mabe? Libota na boti na botami ba kondana ba vie ya batu. Eza na belle famille nanga. Eza lopango nga na koli. Eza nini qui est derrière ma souffrance? Passion na zomono mbongo te. Avancement na vie ezate. Nazo kutana ba déception moko totale. Mokili lingaka ngai te bato mokili balingaka ngai te. Mbongo ekimaka ngai. Monde des affaires ekimaka ngai. Baninga bakimaka ngai. Basi bakimaka ngai. Mibali bakimaka ngai. Esengo ekimaka ngai. Enzoto koma ya maladi. E ba maladi nazobebisa mbongo ebele. Solution eza te. Mais nazobebisa mutu moko na likolo awa. Eza na mokeli moko akelaki ngai na yo. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Le Dieu qui a travaillé avec Abraham, Isaac, Jacob. Les dieux d'Élie, les dieux d'Élysée. Aujourd'hui, l'Éloi, Azapen Zambenabiso, il n'a pas changé, il est le même. Les dieux qui a fait traverser les enfants d'Israël, mer rouge en sec. Et Maï Kauki, et Kabwani Ngambu Nangam, na Katikati Kauki. Et Ban Israël va traverser mer rouge en sec. Nzambeana, Azaka Nzambo, tout ça, il n'a pas changé. Nzamboyo a transformé Maï comme vino, aza capable de transformer vinayo de la souffrance en bonheur à bon wanité. Ce qui ont mon entango nyoso, nazote yo makamboyo, parce que j'ai l'expérience ya makamboyo. Naza pasteur Dieu donné bikama officiel, nazo kamba na kamba mi na papa nangai oaza évêque Pascal Mukuna. Et ngai nde nazokamba assemblée ya sans fil quartier 1 ba babi ville Kinshasa naza na quartier 1 sans fil na pesi na mbote mingi na muninga oyo lelo visiter ngai bo baza na page ya Facebook nanga bo komona ke muninga nanga bo mwana na yambiye a surprendre ngai lelo a côté linga tout à côté linga na kati église a outi vacances à Paris. A surprendre na moni à côté lingai lolo yenga doma zamba pambola yo bon séjour na ville Kinshasa et je pense que on va partager au moni lo banza belenge bimi na kati église au moni de tout ça belak ici à Kinshasa il n'y a pas de blague ozonga poto ko pesa message na bato poto baninga poto et landaka Dieu donné na YouTube boye okozala de citer pasteur Dieu donné bikama officiel télévision 84 31 161 et okomona elongioyo na lati vesta rouge. Tozotanga Bible na livre olala. J'ai problème de vision. Tozotanga mukanda il y a 1 Chronique 4 tomani na 9e verset. Jabed était plus considéré que ses frères et sa mère lui donna le nom de Jabed parce qu'il lui a fanté avec douleur. Mamoyo azwaki zemi abotane bana ayeko bota mwana ezalaki kita ezalaki problème baminganga balobi ke famille boya bo signaler biso mukanawa ou bien mama kufa ou bien papa boye mwana kufa mama kufa ou bien mwana kufa to bikisa moko ba para babite bobunda na ba docteur bref mama lamuki après 2 jours ya coma akuti ba perfusion akuti ba potana libumu akuti atuni anaza babite obotaki mais pourquoi baton pona nini ba singa ba mbeli na nzoto nanga pona nini ba singa boye pona ni ba pota babite ezalaki kita awa docteur ezaka nzambo ya lola nde ayoki kolela na biso ndo moni oboti boye ezalaki yo kufa ou bien mwana akufa. Mama Lili albite bébé angwaza balakisi bébé abi a partir lelo kombo mwana komi Jabed babi pona nini parce que na boti na douleur
c'est que Jabed elakisi douleur. Mwana akolaka mwana bandi kokola na succès, bato nyonso bazomona mwana na 6 mois, bébé nini ondire popi, mwana komi na une année, bébé nini oyo bato nyonso bazotira attention, mwana ke maternelle, l'école, baprofesseur, bamaître, bamaîtresse bazoloba mwana nino, bazokabela mwana oyo, mwana ekokoma na 10 ans, bato bazokamwa belle détail, belle de figure. Mwana badi kokoma na 15 ans, mibali ya mbongo bandi kolanda ekoluka ye, azoyebisa bango na za mwana moke, azotambola na quartier, bamama quartier bazotuna mwana nani, et balobi ke azalaki plus considéré par rapport na bana nyonso mama boti. Na ba âge de 18 ans, mwana mwasi oyo bandi kokotisa bamindele na quartier, ba homme d'affaires bazolanda ye mpona ki mwasi na mobali te, bazolanda ka po bakoma bakamarade, bamiso bazolanda koma mwasi na bango, lokola azalaki très gentil akopesaka numéro, apesa adresse, mais mpona bolingo abanda kokipete. Aye kokoma na âge ya 19 ans, aye kopesa bolingo epa jeune moko ya mbongo ebele, e bato ntango azokota na veni garçon azochange mituka mpona nini, azolanda fleur oyo mwana mwasi azalaki nango. Na âge moko boya ba 22 23 ans, mwana mwasi akomi na bamagasin, akomi na badépôt, akomi na bafer, azokende na baturki, azosala batouri ya mokili na monde des affaires. Soki aza te bakosala likambo te, soki problème ekomi na famille, il faut bazela ye po ye mutu akobimisa ba million. Considération. Mama nana longola considération na vie na yo, mpona nini vie ya pasi, mpona nini vie ya kolelalela, eloko ya malonga na vie eza te. Oza place bato bazozwaka mwa vie na facilité, mais toi tu es toujours dans la souffrance, na bechec. Même ato ozwi mbongo boye oprogressaka nango te. Douleur, souffrance, perte, blocage, ezolanda mwana mobali oyo, ezolanda mwana mwasi oyo, ezolanda ngai. Mwana mwasi akoli azoko epate mokili, et partout azokende mwana mwasi asombi bandako, asombi mapango, asombi tuka. Avant 25 ans, mwana mwasi akomi na mbongo. Mwana mwasi abandi kosentir ke bacontener ezindi, mwana mwasi akomi kosentir ke boutique mosusu epeli moto, magasin mosusu epeli moto, mwana mwasi abandi komona ke mutuka na ye memaki bato 7 personnes bakufi, moto moko bazosenga il faut apesa ba $800,000, bamiso bazosenga ba $500,000. Zambe. Et mwana mwasi abandi kosentir ba perte na kati ya vie na ye. Mwana mwasi oyo fiancé oyo wazalaki na mbongo ebela banda ko soutenir ye, e fiancé wana ake na poto ake kosala accident akufi, e vie ya mwana mwasi oyo ebandi ko bato nyonso banda ko mona mwana mwasi bandi ko landa ye, amoni pourcentage ya bato banda ko landa ye kiti, a pourcentage ya communication ya bapele kiti, azalaki azoyamba ba 120 appels par jour, et kiti comme 18. Et bato bazo benga eza bato oyo bazo senga banyongo, et bato bazo soanisa ye. Appeli esengo ezalaki lisusu te. Ba visitation, bazo visiter kaka po ete na makambo mosusu, mais pona esengo ya moto ezalaki te. Jabed abandi koteka ba magasin, azwi ba magasin nyonso asangisi yango, koto marchandise ekiti, azwi 4 magasin, akangi yango akomisa magasin moko, e magasin ezalika moke ezomona na te biloko moke. Bafiancé bakimie, baninga mbongo bakimie, vie ya mutu, biloko mwana mwasi azokutana nango mpona nini? Mpona kombo azwaka, mpona maloba mama bimisaka, ke na bota, mwana anja abomisa ngai, ye nani parmi bana nyonso na boti oyo, a partir lelo komone komi souffrance, malheur, parce que je l'ai enfanté avec douleur. Soko kiti na ba 10e verset, Bible ezoba ke Jabed invoqua le nom du Seigneur. Mwana mwasi akutana ba problème, mwana mwasi akoti ndaku, abandi kosambela. Aye kokutana pasteur moko babengi kombo pasteur Dieudonné Bikama officiel. Abandi kote ya eke ndimela Yesu Kristo, lokola mokonzi pe mobigisi na yo, mwana mwasi azosala ba fiera bite, nandimaka makambo wana te. Bandi kote pasteur wana Dieudonné abetele batour, un jour a convaincre, apesa invitation. Yakaka ko oyoka, oza mwana église te, oya koyoka ka oyeleka. Abiso na zuta na kokoma. Mwana mwasi nzamba touché ya komi. Ayoki liloba, asolo na pasteur après culte,
alobi ke te soki nzambe apesanga ta mardi na koya mardi aye ayoki liloba mercredi jeudi une semaine wana abandi kosepela nzambe abandi kokota na motema na ye bref akomi mwana na nzambe. Jabed abandi kosambela, Jabed atikeli maboko pamba azongeli chambre na kala parce que azaki appartement quelque part na moins de 25 ans azaki dans appartement na quelque part azaki na bandako nezo kota mbongo. Jabed ateki nyonso na futi banyonga banka comme na banyonga banka akomi na ba problème ebana akomi na banyonga bana mki bazo finga ye ezalaki mbongo ndenge nini nzoka nde singa réclamation maloba réclamation kombo esanini ebendaka mwana te esanini ebendi ye mingi ozokutana nango eza maloba baloba ka progresser na vie totala abala na vie totala libala bali wana kasava na libala ngo totala abota na vie totala ye wana azosala ba monde des affaires azosala ba entreprise commerce kasa progresser na commerce totala nde ozomona lelo na monde des ténèbres basala réunion basepela yo bonga te na monde des esprits réunion ekota po yo sala le côté na sera mutili ozo se retrouver na ba dette ozo kokozie bati na kufuta ngo ndenge nini na eloko zocha muko begi na kufuta na 2 jours lelo bazo ko betolo batulo ko bombana na zebisa muto moko na ngongo zo landa ngai Jésus Christ aza notre refuge aze bomba melo na biso ki melo na biso place to ki makaso makambo ye makasi to koya kana makolo ya Yesu Christ il est notre avocat il est notre secours ba oba ki makepa na bazalaka confiter okozala confiter confusion ko landa tambala moko te kitana makolo ya Yesu Luka Jésus Christ de Nazareth il est le rédempteur oba Luka il est le rémunérateur de ceux qui les cherchent oba Luka ya futa kabango pe ayoki saka solitaire na oba Luka ka et pe ba oba Luka ke bazalaka de cité biso ba Dieu donné toza ba témoin oculaire ya Jésus Christ oyo ngai Dieu donné nga ko yebanga te ngai Dieu donanga ozala suki muyibi suki ndoki sunanga ozala nani suki shege na yebite parce que na bundi na vie na bundi pona buzwa na zwa tenzo des réclamations kindoki loba maloba monde ténèbre loba maloba alliance bakoko nanga basalaka bazwa vie abana mibali bateka bazwa misala bozimbongo mabala bateka ke mwana ke mwana mobali oyo bana basi ya famille oyo ya Dieu donné bana basi ya mibali ya famille ya Dieu donné babonga na vie totala ba réussir na vie totala ba mata ba grade totala bazala stable na vie totala mais nzambe atala libota Abraham nzamba telemisaka Abraham abi bima na libota papa na yo lelo ne ko sosola ke fona bima spirituellement il faut na bima na makila famille nanga il faut na bima na luka yeso yo na kota ba jeune ba retraite na mata bangomba tamukete mbula na mbula vie simba kate na lela kaka pourquoi be chèque kaka ngai pona ni divorce kaka ngai pona ni ba déception kaka ngai pona ni instabilité pauvreté kaka ngai pourquoi na ko dépendre na bato pona ni na ko vendre na kwa famille c'est ça. C'était ça mon souci. Yako mata bangomba, toke ba mangenge koma ka place na ngai. Soko tali vidéo moko kuna komona ke vi na ngai zaki zamba. Ozomona même ata tentire na ngai ya mwindu. Vidéo okuna na sekuna na libandeli kuna ozomona la lati kare kare na vadi na kiti na jean boy na ketch. Na simbe Bible na maboko. Vi na ngai yango wana. Vi wana non, wana vi déjà ba vi na bana ko mene yango wana. Soko tali vidéo na zolo ba makamba mbula moko boy. Ezaka ba archive na bandako bomba na côté sur YouTube vini na ba mangengenge nani bato ba mata bangenge ba yebi yo mtozo na nango yo kaka komba mangengenge ozalo koloza na lolo zotala mochili boy mangengenge totala ka Kishasa boy na zotala aéroport boy na se ngomba wana malili mo pepe zo bete zo utana tous les 4 coins monde loko les a sommés ozoka lokola si qui poto bino bata poto zo ka malili il faut dans ba tricot il faut mettre zo tambola ngo butumbo mbule zo beta pona koluka nzambe baluka kaye maman mon frère ma sœur eloko bazoka na facilité zate Jabed bateye samalamu abandi koluka abandi kokota ba jeune abandi kokota ba retraite Jabed kotika la maboko pamba comme na ba problème ba nyonga bato abandi ko sala prière mokolo moko aleli achetolo na se alobi que si tu me bénis on a le 10e verset habile l'Éternel des armées si tu me bénis et si tu attends mes limites alobi que soko pamboli ngai
moto azalaki considéré akomi kosenga lipamboli c'est que lipamboli ezalaki te nazoyebisa motu moko l'or et l'argent appartient à l'éternel nyonso omonaka richesse oyo eza ya nzambe sengaka epa ya nzambe soki eza na libala basengaka nzambe soki eza mbongo basengaka nzambe soki eza stabilité basengaka nzambe soki eza guérison basengaka nzambe ozotalela mokili mpo na nini ozolandala na garçon wana mpo na nini ye aza vi na ote bokosoka akufi basengaka na oyo nzambe abi oyo akobeta na kofungolela ye oyo akosenga na kopesa ye osengi te tika bato ozwi badeception na bato ya mokili bazopesa bamiete okoza na problème bozosenga $100 bazopesa $20 me nzambe oyo soki osengi apesaka bolimbisa moke nzambe soki osengi apesaka adesevaka baoyo adesevaka te baoyo batalelaka ye oyo batambolelaka ye bazalaka bazongaka retour na bango ezalaka na esengo moïse amati ngomba awuti kokuta na nzambe basali bapriere ntango azokita elongi ezongala bato bazokoka ata kofixe te parce que bekla ezali nzambe oyo abongwani te okomona soki oluki nzambe bien bo bakima oyo bakozongela yo libalo ekima yo ekozongela yo mbongo ekima yo ekozongela yo voyage d'affaires banda kosala okatana ekozongela yo réussite succès na élévation ekozongela yo rien n'est impossible à notre Jésus-Christ au contraire avec Dieu nous ferons des exploits kaka na nzambe ndoko oningisa mokili nga Dieu dona koko yebana te lelo zolanda ngai lelo komba Dieu donné zotanga partout dans le monde lelo na kati ya communauté seka Dieu donné kombo na ye il faut batuna que Dieu donné toyoka kaza wapi et Dieu donné ngai yo nga Dieu donné nazalaki nani est-ce que nakoko yebana tango bato bazotala kaka Dieu donné yende Dieu donné me nga na yebi garçon oui oyebi nga netani ni mutu ya pasi mutu esengo papa zwi mbongo na vie azopesa kabeli mutu moko bata bambongo ebele apesi mais comme na tour Dieu donné apesi $100 nazwaki $100 na lete nazwi yango mpe na kabi pourquoi c'est que ngai nazaki inconsidéré bato apesa bato ya kovoyager bakenda bapoto bato kosala bamagasin basala mais Dieu donne azozwa $100 c'est que quelque part nazwa révélation ke nzambe ayebisinga ke yo okobika na maboko ya bato te moto apambolaka bato eza Jésus-Christ nazoyebisa moto moko aza rejeté ozalaki na bonne vie obanda kokola bel détail mibali bazolanda yo basi bazolanda yo mbongo obanda koforsa yango te ozali na stabilité mituka ezalaki mapango ezalaki ozali na mariage no bien ozali na mwasi no bien ozali na mobile no bien ozali na bafere no bien lelo ozokuta na maboko pamba parce que quelque part eza na maloba baloba kabonga na vie totala amata réussir azwa totala lelo oza na perte bafere lelo oza na perte baproblème ebelebele mpo na nini quelque part mamo ya lobi maloba ke mwana oyo na bota lokola mwana oyo na boti na badifficulté alinga koboma ngai lelo napesi komba souffrance kombo elandaka te sa nini elandi kombo ebandi koyebisa ye yokobon yoyebi ntina oyebi signification ya souffrance eza moto apasi vie ya pasi ebandi kolanda mwana mwasi oyo vie mwana komi instable total santé bebi elopose yindi abandi kobima bambuma lelongi akoti ndaku esengelaki akutana na Jésus alobi ke l'Éternel si tu me bénis nzambe soko pambolinga na verset wana na 1 Chronique 4 verset 9 ana na 10e verset abi l'Éternel si tu me bénis c'est que moi na mwasi azaki na eloko te bénédiction basengaka epa nzambe lipamboli nyonso ozoluka wana basengaka epa nzambe ya mibale ekoloba ke si tu atteins mes limites soko fungolo buki ozwi limite vie na ngai komi limité na za limité na ba domaine nyonso na tie mutu na libala na tutani na tie mutu na ba faire na tutani nzela kolekeza te pona kota libala nzela kolekeza te pona voyager na banda ba faire nanga nzela kolekeza te na ba domaine nyonso vie bakangi dal ke papa soko fongoli nga nzelo yo soko longoli ba limite eza liboso na ngai plus loin bakomi kolinga ba limité ngai na kufa nazobisa mutu moko meba ndoto zolota ba cimetière mutu akufa kala zobenga yo mutu akufa kala zokabela mbongo mutu akufa kala zolote na bandoto les esprits de mort okokufa te signature suka eza na maboko ya Jésus soko ndimeli Yesu Kristo nga nazoyepte ya yo okokufa lelo te eza pasi bamona ko tiki mwasi na bana bamona ko okoli na age moko boye okende osali osepeli te na sambu kilimo ke okufi yebisa bango ke ekosimba te bokosi. Si je vis aujourd'hui, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Jésus-Christ qui vit dans moi. Ce qui est sur la kati na yo, il est la vie. Nana kolongolo vie.
qui peut ôter la vie d'une personne. Ce qui est intervenu. Tu as été battu sur un bomayo, battu sur un hôpital, malade aux obélanes comme même à l'ouate, nazob sa moutomo à prostate, nazob sa moutomo à cancer, nazob sa moutomo à diabète, nazob sa moutomo à sida, nazob sa moutomo à maladie incurable, nazob sa moutomo à AVC paralysie. Je sers un Dieu puissant. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Il est Jéhovah Rapha, le docteur des docteurs, le médecin par excellence. Quelle que soit l'origine de la maladie, il y a longola kango. Il y a des options qui sont à l'hôpital, quelque part, partout dans le monde. On va dans le salon, on va dans le côté le matin, dans la chambre, on va côté le matin. Au nom puissant de Jésus-Christ, qui est le docteur des docteurs, sois guéri au nom de Jésus-Christ Nazareth. Jésus-Christ, c'est en travers ses maîtrises. Babete qui c'était na maboko na makolo. Mopanga na mopanzi, makile sopana ki na mai. Bible zolba ke nanzela na ngonde to biki na ba maladie. Quelle que soit origine na maladie, osa guéri au nom de Jésus-Christ Nazareth. Jabed alobi ki nzambe soko fungoli ba limite ba chilinga ba barrière na nzela. Nzela nyonso nazolinga na bimisa mutu na vie nazokuta naza limité, nakuta na ba déception na mariage, nakuta na ba célibat prolongé, nakuta na naza kaka fini, naza natika na vie kaka nga moko, naza mwana mwasi nazokola sa mobali, mibali nyonso bazo na vie na bazo sala ba aventure, ba miso ba botanga ba kima batika nga na bana bakenda ba mboka mosusu. Basi nyonso no kokende funa kuta na kanga bango mibali. Basi nyonso nazolinga, il faut ba finga nga ba seka nga bakende. Que oza na nini oza pe mobali tala vinga nazokota nango tala beshek nazokota nango alobi que l'Éternel si tu attends mes limites soko fungoli ka ba limite to ekangi vinanga nzambe na kozanga te kosalela yo ya misato ekoloba ke si ta main est sur moi si ta main est avec moi ce qui le boko nzambe oza le boko no nzambe eza nanga papa ce qui opamboli ngai na kozanga te kosalela yo lo le mona kamutema mutu mususu asenga nzambe ke lelo lobi azui akimine nzambe mais nzamba mona ki Jabed il fallait Jabed a traverser moment moko difficile nazobisa mutu moko azolanda ngai sero azolanda nga oyo kozapete kokota ba kotala kokota na ba WhatsApp te potala ba futilité na ba film te potala ba film ba danse mutile kunga daga te yoka ode dona zoloba ko changer chaîne te landa ngai ko changer chaîne te chaîne ozolanda tato ozolanda yo apesaka nzambe na pesaka vie Jabed abandi koluka nazoyebisa mutu moko ko perdre espoir te okutana ba problème ndenge na vie mais ndimela Yesu Kristo se confier na nzambo yanga mususu azotuna sikoto kosala ndenge ni pona s'en sortir na ba situation yo benga ngai e nazoyebisa yo ke nakutana na bato ebele oyo azwi numero apesi moninga na ye na Londres oyo ya Londres apesi moninga na eza na Allemagne oyo Allemagne azongisi na moninga na eza na Congo elelo na komi na ba visitation bato nyonso bazolanda nga bakomi kotinda bandeko na bango parce que ba prière nazosala en ligne ezopesa ba solution bakomi oyebisa bandeko na bango bao baza na Kinshasa kiboke na église ya pasteur Dieudonné lelo naza soki plus à 6 membres oyo bandeko na bao baza par-ci par-là na monde bazobake talanga naza na mboka musika nzambe wana asaleli ngai mama papa bokende kosamba na église wana voilà c'est ça Dieu on a zolo boyo soki bopesinga matériel à bien bandaka na nosenga matériel na moneta mutu moko bouger te nazo senga ba cameraman ba caméra pardon nazo senga ba mixer vidéo ozo bona penzo tozolanda na TV boy na sola na chat témoignage na chilo témoignage sola na chat image bona chilo image awa nazo sala ka direct na zolo ba boy ndenge pe ko ya brit na machine muso ko chilo témoignage te na machine muso ko chilo image te yozola nanga partout dans le monde musala nzambe za pasi oko benga na plus 243 84 84 31 161 oko zo pasteur na Dieu donné na WhatsApp en communication ko zanga il faut que foute église il faut que foute courant na ma église il faut Dieu donner paix na somba na lupangote nazo futela nazana ndako nazo futela nde na zaboyi il faut maya awa il faut courant ya awa il faut loyer awa c'est combien nazana charge mbongo ezokota na église ezokendeka na makambo église faut embellir l'église eza temple nzambe faisait la propre ba sonorisation loyer trop de problèmes il faut changer structure l'état pour pas mikanda l'état église nzambe ba soutenir kango nazo évangéliser boye évangile et yaki ofele mais évangéliser
il faut na chaba pareil boy, il faut lumière ezala boy, il faut na chaba méga mama na mbongo nini yango nazoba yo olandaka ngai benganga ke papa na quelque chose na lina soutenir chaque fois na contribuer na loyer, chaque fois na contribuer na bambongo image oyo ocha ba méga na maman Agnès na Afrique du Sud nzaba pambolo parce que ozoti ndanga wifi mais wifi on peut ne calculer que soko chelinga wifi na wando e osenga kape bambongo pour na chaba unité ya ba dollar parce que wifi okota mbongo mikete il faut na chaba wifi ba un mois 2 mois nazala ba problème ba méga te parce que nazala Congo to sala ba méga nzaba pambolo déjà pour aider aux autres ndanga et ça na sere moko pazo au Belgique alobi kazo langa appareil moko qualité parce que na sala ba image ils ont kineti na ba 80 minutes na ba 1 heure de temps plus c'est ça nzambe nanga pambola yo évangile et qui offre mais évangéliser comme ça il faut beaucoup d'argent, faut beaucoup apambola yo nazo yebisa mutu mokazo langa partout dans le monde plus de 143 84 bengangai jamais dabandi koluka nzambo ya biso aluki Jésus Christ de Nazareth aluki